Lisusu tosili kokuta na mpoko ya lelo oyo kati na emission na biso oyo ya La Vérité ezali présenté mpa na ngai mowumbu na bino frère Joachim Zambana na ba oyo basili koyeba biso déjà ngai nazali le impresario impresario elingaka koloba mutu azali kopresente émission na faveur ya groupe ya bato mpo bato nyonso bawei koya awa te mpo bakopresente émission ya wana ngai mowumbu na bino nazali korepresente ekipe na biso nyonso ezali kosala ba recherche awa ya wana azali kobenga ma le impresario. Puis nous allons gagner mon côté, nous allons accompagner maman l'activiste, maman Annie Ntemo, maman Annie. Et ça me sort les sous. Si j'ai une chose à vous dire, vous allez vous traiter à vous. Bon, on est dans la lumière, les lumières du monde. Donc, Mwinda ya bomoi. Mwinda ya bomoi, n'est-ce pas? Na banza bandeko baoba zali na bimokanda na biso nzambe biblia sans plus tarder matea na biso nyonso ya mpoko yayo koleyaka na verset biblique moko oyo ezali na mokanda ya psaume 119 et puis verset 105. Psaume 119 verset 105 et Zali Koloba était Nzambe, l'iloba na yo, la parole de Dieu, n'est-ce pas? Et Zali Mwinda na makolo na ngai. Mais et Zali Penini, lumière kati na sentier na ngai, to kati na nzela na ngai. Maman Annie, yango nga tozala comme introduction. Ma comme définition de l'Ezali était, sinon que immédiatement to attaqué kakake. To garder verset biblique au dernier mot qu'on dit David a joué par un zami dernier Ezali. Est-ce que verset biblique au moins une place ça compte sa complication? Bon dernier balobi que Mwinda nama kolo, you know, boli loba na Ezali Mwinda nama kolo nanga ipe limi ya nzela nanga i. Oso mo na tenge eso pe ça vena sens c'était pour soi to lobi Mwinda ya on pe la lumière. Merci. Na banza verset biblique oyo ezali divisé na deux groupes. Yango wana za nanu presete lelo mpona kokota na mozindo na mateya ya lelo tikino ngai nayo confusion na introduction na biso esili na boba yebi ngai ngai nasaka nanu sarclage. Na banza mwa ani olingika koloba ete liloba ya nzambe ezali Mwinda na makolo na ngai. Fale tu baloba ete ezali pe Mwinda na nzela na ngai, n'est-ce pas? Mais mpona nisiko ba changer lumière. Est-ce que oza komona teke awa tozako combiné deux langues déjà on peut sa complication mais si on garde en français ils allent lampe n'est-ce pas lampe tempête n'est-ce pas na makolo na ngai et puis ils allent lumière na nzela na ngai ntemo si quand on lobi na ngai qu'est-ce que ça comment c'est que lumière ya on appelle lampe donc on lumière c'est lumière ya on lampe ya ngo ka wana bien na banza mama ani place oyo pour to que ne peut rapidement tu peux na pesa éclaircissement été. Lampe ezali kaka lumière, n'est-ce pas? Kasi, et donc on a compris ça parce que différence a été secret moko ezali tout le temps décodé. Ezali pour la nini nzambe, disons pour nzambe, et reprendre te que ezali Mwinda na makolo langa pe ezali Mwinda na nzela langai. Mais comment Mwinda ba changer yango, ba coupler yango, ba bi Mwinda na makolo langai. To bali si to ba bible, et bali si Mwinda na makolo. Premier couple wana. Deuxième couplage, Bible et sanisi sikoyo et bali si lumière na sentier. Et l'ingolo ba été tombe quand il peut au na mo sentier. Qu'est-ce qui signifie sentier d'abord? Parce que mwin makolo to yima kolo. Mwin d'abé to yebi yamo. Siko lumière to yoki lumière, mais lumière ça peut être mwin d'abé. Soit pour to comprendre na mbé to ya un peu ko yeba sentier mwin da lumière na sentier na ngai. Sentier c'est quoi? Bon sentier ezali nzela moke oyo ezake mina mutu moko azoleka et puis batu mibale bakoleka na nzela moko te donc moko kakutaza liboso epo msusu bazolanda na nsima. Merci na banza koya komona ete basentier okokuta wana bavile ya minene te basentier mingi ezalaka na bazamba soit bato bazokena bilanga bakokena kotoka mai na wana chimwa riviere n'est ce pas bato msusu mpo komona bazokena bilanga na mwa nzela moke mokika mutu azoya kuna leka ngamuna liboso leka epi balekani. N'est-ce pas bangoulou pe na moi ça pas na moi senti na moi mike mike n'est-ce pas? C'est pour vous dire que nzela ya yo moka ka. Mais tika na tout nos questions. Aussi on mona mutu ala na torche. Bon quand tes torches on a les colons là pour tenir sur mona torche. Nana mona ya mote. Sikoyo. Bible lo bien était li lo bananza mais ali mwinda na makolo na ngai. Aussi on mona mwinda batia moi pour tenir nyos na là pour se prendre na moi. La tempête. Yeah. Batignons, n'est-ce pas? Mais torche, vous voyez que ça, on a pas batignons, c'est pas ce que l'on a. Té. Si on a dit bien torche,
lumière oyo tika to comme un peu très clair que Bible ni ngako lo baboye lilo bala nzambe za li mwinda ya tempête kati na makolo na ngai na ko yiko mona nda ku nyoso ba nyoso na pemi na ba yiko mona ba yiko ko sepe la lumière kasi soje comme la santé santé to yoka nite mutu moko moko ba so même si vous avez belle la santé vous connaissez na boulevard te nyoso nzela moko la santé mutu gi de fois a oyevi nzela azana ni boso pe ba tnasema zo landa bon si comme tu azana ni boso azana ni lumière azana torche c'est na ngai c'est on mutu te mutu na ni boso yeka mutu na torche bino nyoso otika ibo zana modili et puis on landa ye soje ki akumi nzela ni bumi yeka ka mais maman ni kambo yangoyo kesi na zana ngo aussi on mona mutu azana na torche bon mutu mo pe azana ni lumière. Hey, wana donc soko, you know, ezala mimi soki peut-être mulili ezali. Soki lim, you know, limi ezali pou yo soki sou torche so salela. Donc et Nicole va torche ezana donc tina ko salela mo so ezali. Yeah. Bon, c'est soit tu repose no recite ou recite tika ne zete mutinyo sa la kana torche. Azala kana mulili. Mais misu na e eza comme on a place direction il y a ba lumière et kei torche za directionnelle pour mon avoir juste mais pour yo kuto mon la te il faut za la mon lili yo moko pour utiliser torche bad nos ba za mon lili ba za ko mon la te yo pour za mon lili za ko mon la te sauf que za ka ko mon la nzela ne place ona keba lilo ba nzambe ko yo kita pamba te. Secret ça dans le numéro ya oya psaume 119 verset 105 soki to za la pressé na émission oya sans que to comprendre introduction to soki nenil pa te mingi to ta on to ke na ba ba op psaume 105 oh nzambe mulio bana yo mwinda na makolo na ngai lumière na nzira na ngai me mingi to yeba te ke ba lumière lamp esa bilo ko moko po mutu amona kasi application est comme différent na pese exemple moko soki na bila wa peso Congo ba pesio machete les deux ça va outil je pense que ça bilan matin yo yeb sans ni ne collega est-ce que les deux ko sale la ngona même moment té ko sale ngona même moment so ko sale besoin ma Congo ni no na tango ni ngo sale ni no o si Congo so ko pe so ko ni ngo timo la o grade o zo sale ni ni Congo et bon quand tu sale machete so ko ngo sale la ngona ni ngo kata manti té donc o zo machete pour sale o you know o zo machete pour sale la to yoka nito kuyo kata banzete te na Kongo te no fosa la nini propre vrai outillage o ibe osa la Kongo te posa bilamba okuto kosa no ka wala moyo nyoso baso osa la nini outillage za approprié na kosala bilanga te ola o comprendre ya ninga lo baete keba eloko na eloko na sika na yango Biblia watsebiso na keba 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 lilo bana nzambe ezali mwinda na makolo na ngai ko sale la toshe pona makolo na yote me toshe lilo bana nzambe ezali toshe pona nini pona sante na ngai sante mutu moka ka yo moko kaka lampe toshe za pona mutu moka ka mutu moka amona kaka eske lilo bana nzambe a e komi clair ke keba na lampe na lumière eza eloko moko kuna kadra mutu amona kasi mwinda toshe na mwinda oyo ya tempête keba yeba kosala na tanini okosala ba mwinda oyo vrai ou faux eza solo toyo kani yeah olingwe ba siko secret ezali awa na litea oyo yeah na lingina yeba pena pona ni balobeli yango ke yeba kosala la mwinda na ta yango e yeba pe kosala toshe na tana yango balingi pena koloba nini ya pona zo nini na comprendre pena de nini ya Nicole yango wana mate ya mpoko alele za di miere ya nini ya monde nte mwanza sikoyo vese bito atake yango zambe liloba noyo za li mwinda na makolo na ngai pourquoi to sukeli kaka wana te mwinda sikoyo ekomi ya toshe na nzela na ngai ya sentier deske to yokani ete makolo na ngai ndaku na ngai environnement na ngai place na telemene makolo ni ko ba place na telemene mwinda ezali eza ko ngala pona ngai na mutu nyoso ko yana nini na pembeni na ngai kasi lilo bana nzambe ezali pe nini torche na santi na ngai awa ekomi privé
ngai kaka ngai moko kaka na toshe na oyo pona mona wapi santé na nga santé ozo kende wapi misika ne zo kende quelque part ozoni nga okende esika toyokani ne tanto ko développer lo ba oyo a moins que ça na oza na question susu mais sinon question susu na za na ngo mwinda